Le 17 septembre 2021 au Zénith de Paris. Ouais, Dieudonné Nguma, merci beaucoup. Ndenge oye koassiste biso lobi et puis merci na Mami Lela nde botindi équipe na bino ya Karibu. Awa toza na répétition na Kabinda Center epai ya Patrick Kamuli. Vraiment apesi biso endroit oyo nde omonaka ba répétition awa. Tozo répéter tous les jours sauf vendredi, samedi, dimanche. Tobanda yango lundi, mardi, mercredi, jeudi. Po oyo tozo préparer eza événement monene. Au monde entier ezozela baote ko apprendre biso ke ba billets esili. Mais Zenith abakisi susu, abakisi 2000 billets encore. Parce que demande eza makasi, c'est pour la première fois banda musique ezalaki na mwa kokoso na Europe, tozongela na espace, toya kozongela soko beta musique espace Schengen. Vraiment, et on a remercié susu ba donateur oyo basali biso don ya matériel, ba fan nde bazosimba orchestre na bango. En tout cas, nasepeli trop na le donateur de Werrason, Dr Ige Malongi, honorable Lutumba, merci honorable. Vraiment, Dada Musica, Donna Monique, Angèle Mwanza, mère Angèle Mwanza, Marc-Claudine Kinoa, tobosani te Sugar, baby formidable, Jaguar Dominique, bango tout oyo basali vraiment. Na remercier pe Steve Lufalanga, na remercier Kasero Mouliangaso, bato tout oyo bazo soutenir mouvement de loin. Sans oublier Zambrota, ma bonne guérison, voilà Zambrota. Babi Bosoku, parce que ozali vraiment, nayebi que tous les donateurs, moi tokutana ezalaki te parce que nazalaki na États-Unis ntango na ye, tomonaki temps ezalaki moke, fallait kana asala effort ya korattraper babiloko mosusu ya mike mike parce que tozwi bongo répertoire na bafanatique basengi banzembo tokobetela bango. Donc il faut to revoir yango, tocorriger, tobakisa, bajoute ezala ebele ebele. Yango mo toza awa na cabine ya Center. En tout cas, badonateur tout baza na besoin na biso, ata mwa tour moke na cabine ya Center oye, assistance na yo ekozala bien. Mais ntango okoya kotala biso, motu nyonso oyo toza na ye awa, soki aza na cache-nez te, moyen akota ekozala ti natie cache-nez. En fait, nalongolaki yango mpona asala interview, mais il faut ozala na cache-nez. Bandeko na nga bacongolais, nasi bozwaki message ya gouverneur de la ville, Gentili Ngobila, oyo alobaki mpona peuple congolais: malade oyo ya COVID-19, lata masque na yo, mwa distance, kosokola maboko. Et puis vraiment na remercier lisusu tous les fanatiques à Maison Mère oyo boza na Europe, na Amérique, na Asie, partout na monde entier, oyo bosoutenir mouvement, bokoni soutenir mouvement. Tozopréparer apo tokotombola bendele ya Congo à l'étranger. E toza na kati ya sala fo bayaki bacongolais baye kobeta concert na kati Europe. Tokodéfendre cause, tokodéfendre drapeau ya mboka. Alors soutien ezala total. Bagrand homme d'affaires ya mboka, toza na besoin ya soutien na bino mpona concert oyo nazobeta, nazodéfendre cause. Bino mo boyebi, nakanisi tous les fanatiques azotuna biso lisolo ya Guy Lwando, mais kala te, aza mutu aza na makambo ebele. Eza promesse apesaki fanatique, eza nango mpona ye, eza eloko te. Bolela pe te, les jours J ezali. Merci beaucoup. Napesi mbote na bana Beni, bana Est, napesi mbote na bandeko oyo baza na Bakongo, na Congo Central, napesi mbote na bana Grand Bandundu, c'est-à-dire Grand Bandundu, bampangi to boza kote wana, sans oublier bakinois baza na kati ya Kini oyo ezali. Bakinois baza na kati ya Kine, comme vient de dire l'artiste aux États-Unis. Biloko tu eza ya isa isa Chicago. Welcome, hein? Ouais, à merci, Kinshasa. Merci, merci, merci. Yama, ça Donc, va? Ouais, ça va, ça va, Virginie, ça va. Tobangaka pandémie ndenge Nayebisa wa. avec troisième vague. Donc il faut respecter kaka geste barrière quoi. Donc ça va, kitoko, makambo te, eza normal. Alors voyage eleki ndeni? Nano nalonga no cache. Wana na te ozambota yoka o bien. Voyage eleki nango bien, makambo tout normal. Napesi na babon dimanche na le boss des boss, le roi de la forêt, nabosani te ye moko. Théo Zambrota, très fort, plus que Foreman. Soki otali boye, Di Murphy, kote basangani wana. Donc so omoni bato wana bavandi, donc bango bapena basimbaka Congo makasi. Donc napesi mo babon dimanche kote bazali ya Lucien Kofo, motema Maeli. Nabosani te le président Lambert. Makambo to ezoleka bien, to wana préparation ya makasi, préparation ya makasi ya Zénith. Makambo to eza normal. Très bien. Mais na retour na bino mpe, barumeur ebimi, hein? Est ce que ozoconfirme biso de part ya Nicodème na maison mère to atikali po fo akokisa mwa makambo moko, après azonga Kinshasa? Bon, en tout cas idée na ye na kati, nga nayebi. Ezalaka sincère. Idée na ye na kati, nayebi te, mais nayebi ke atikali, aosala makambo oso, asisi makambo wana, azongela biso. Soki akimi, est ce que asali choix ya malamu? Surtout ozopréparé événement ya monene, Zénith de Paris, musicien akende. Kokima, c'est trop dire, mais soki atikali, eza mabe nini? Parce que topréparé Zénith. Moi, biso toya baartiste, il faut kaka toujours kozala musicien, kozala parisien eza na Odéstabiliser préparation yango. Non, jamais. Le roi de la forêt azala même nanga te, so nanga te. Donc le roi de la forêt azali, ye nde force plus force. Donc mabe ka eza ke liboso wana bamonaka ye, il fallait bamona ye mpe na quand même na Zénith de Paris. Voyage pena ya Wenge, ya voyage na Wenge. Est ce que ya comprendre na ye te ke mo bandungunungu mpe ezobama na se, ke Werrason azobanga komema bamusicien na Paris? Est ce que bakozonga comme si azopréparé mpe mo eloko moko na bato bazalaka na maison mère, bapona na bango Europe comme deuxième patrie? Bon, bato bazalaki na Wenge na maison. Balongwalongwa, bazalaka na poto wana. We, moto moto osala vie na ye. Babi pare Werrason azopréparé mpe Zénith na bango, aza na confiance ya bango baa na Kinshasa te, ke non, soki amemi bango, bakokima. Te, Zénith na biso eza fête ya clan Wenge. Eza fête ya clan Wenge, donc bato tu bazalaki na clan Wenge, fo basepela nango. Bon, bamusicien oyo tosouffrir na bango na batravaux na bamakambo to, tokotika bango te. Fo tokende na bango, bango nde tosala spectacle na bango, toprésente bachorégraphie kuna. Donc jamais tokotika bango. Bon, bacollègue na nga oyo tozalaki na bango liboso kala na orchestre maison mère, bango mpe bakoya parce que baza bainvité, eza fête na bango. Mais bakoyiba bango vedette te, vedettariat te, pardon, bakozala mpena bavedette te, oyo bazopréparé na Kinshasa. Non, couleur oyo ya bato ya Kisasa, ya bamusicien na biso ya Kine, eza ndenge mosusu par rapport couleur na bafrère mosusu bakoya wana. Na misusu tokotia neti Héritier, neti ya lelo namoni ekoki, eza nzembo bato balingaka trop. Oyo bazalaka na maison mère actuelle, baye boyemba yango te? Non, baye boyemba yango, baye boyemba yango, mais na préparation oyo nde biso topréparé mpo na baartiste na biso moko baza na biloko babimela nango. Donc si je comprends bien, bozo préparé yango na deux volets. Ouais. Volet baartiste oyo bazala na maison mère, balongwa, na baoyo baza actuellement na Wenge Musica Maison Mère. Non, na elobami te, na elobami te. Omoni Bien, abimisi secret na bino. Non, obimisi no secret te. Basurprise mosusu bato bamonaka le jour J. Bana na bao baozala na moral ya bien te. Baozala na moral ya Opesa bien. bango kaka bachance oyo bopesaka. Baa na bachance wana nyonso. Bopesaka bato nyonso babeta Zénith na Werrason, babeta bango mo, bazala bavedette na scène, ke bakabola soirée wana. Tu ne vois pas? Na bazénith tout obeta, basala minene tout obeta, bainvité bazalaka toujours na place. Le roi de la forêt abengabenga bainvité la mosusu ya libanda, apréféré la mosusu bana na ye bazala ensemble. Na bazénith tout omona tobeta, na bainvité bazala, mais bainvité oyo baoya na baodérange programme na biso te. Nde bwana confiance ya bango mpenza bana Kinshasa. Na nakosi yo, bango nde tobunda na bango bitumba te, bango nde tosala bango makambo. Donc tomema bango, mais ndenge ezalaka na voyage, liste so boza 40, esenga te bino tu 40 bokende. Esenga mwa délégation mo boke boye, après bozonga. Ezaka te ke tout le monde il faut tomema. Non, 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 eza ke liste ezosenga autant de personnes, tomemi mpe bato wana, ndambo wana toke na Bon, bango. les gens Kuna, aussi c'est se bon. posent des questions na makambo ya Covid oyo. Nayebi te, est ce que production yango eza maintenu kaka? Toyoki mpe kuna Covid na wapi? France. Na France bafungola makambo to Bafungoli, ezonga. mais bazoloba ke non, to emati lisusu na virus oyo ya sika wana. Emati wapi? Na, Na France. Na France? Oui, comme si baproduction Non, je ezala crois te. pas, je crois pas, je crois pas. Na France eza te. Biso nde awa balobi ke Tokomi na troisième Biso toza vague. na zone rouge, hein. Bon, zone rouge enge elobaki te, enge eloba te, nakoloba nde enge elobaki tout le monde baza na zone rouge. Ne biso tokende délégation. Donc délégation na biso, avant tokende la biso, tokosala batest na biso normal. Liste euti mpena na France, eyebi ke toyamba badélégation. Mais so babi zone rouge, zone rouge na sens ke bavoyage inutile te la mosusu. Est ce que bozwa vaccin? Bon, Obanga. Nde biso touti na biso États-Unis bo. Tosozwi kuna. Eza obligatoire te ke ozwa vaccin selon motema no, parce que so ozwi vaccin lokwa wana assurance ya vie na yo. Soki mpo ozwi te, yo moko oyebi ka assurance ya vie na yo nde ozogérer vie na yo. Alors, merci beaucoup, c'est bon la machine, Papi Kakol. Alors, Werrason, bato bazotuna bakozwa siège quand ya barépétition. Bozochangeaka changeaka, limete limete, bokomi sikoyo wapi? En tout cas, eza question moko bien. Omoni basurprise, koloba yango na TV boye esisaka valeur ya surprise. Ozwa siège ya nango eloko moko te. Esengi nango fo kobunda te, esengi nango fo bokende guerre moko te, kokangi bato, bobrake bato, okangi bino te. Eza kaka likambo ke tosombi place na biso, babongisi yango bien. Toza na bato ebele balobaki déjà basombi biso place. To wana Gilwando, sénateur Gilwando aza wana, Teo Zangota abaka asombela biso place. Soki boye Di Murphy abaka kosombela biso place. Soki ya Lucien Kofo, motema ya mama Eli, tala bato ebele baloba kosomba. Mais moi déjà deux places oyo déjà esombamaki, tozopona place nini mpena tokotia siège ezala. Mais na minute oyo torépété na cabine ya sans terre epai ya Patrick Amuli. Toza wana, donc toza na kati ya salle wana, tokoti maki wana, totravaille wana mpona kopréparer toujours Zénith na maki biso. Yango esili, obiki ezala su te, bozongisi yango. Maki yango nde makambo. Maki ezalaka mpo bozala même esprit. Maki yango, il faut koyebisaka musicien: yo otelemaka mabe na micro, il faut telema boye. Mais so bosango en public na bafanatique, moye mpena osala musicien remarque ata omwana neti osimbisa touche. Mais na maki tu wana elekaka nango. Donc c'est ça quoi. Voilà. Alors, yo mpo na kati ya projet Dynastie, ya est-ce que est-ce que nzembo, parce que namoni eboalo te mpe aza na kati ya projet, bapose d'ailleurs na babindombe. Ouais, projet en tout cas, Chair de Poule, napesi bambote kote ali na Paris. Projet ezokende yango bien, toujours makambo tout normal. Donc Gigal Nzao, napesi bambote. Donc makambo to eza bien ya kosakana te, tout normal, tout normal. Donc ya projet, projet kitoko, batika yango te, il faut toujours kosoutenir yango. Mpona bato ebele nde bazoloba ke eboa ye, est ce que faut abenga lisusu bato mosusu? Bon, eza projet ya Chair de Po eza na bato mosusu, bato bazolinga bazala. Ah. Mpona bafanatique quand même, hein? Ah, wana en tout cas Chair de Poule ye moko fatela wana lisu mibale, atala yango mpena ke fanatique alingi nini. Donc c'est ça quoi. Très bien. Alors, Mbochil, on peut souffler un peu avant de clôturer avec Papi Kakol. Voilà, tous un homme élément Mbochil a proposé biso. Voilà, ouh, voilà, Yama. Donc, Mbochil abi azo azobongisa. Alors, banzembo bokoyemba na Zénith de Paris, je ne sais pas, eza choix ya bino moko maison mère to eza choix ya bafanatique na bino? Bafanatique basali biso choix makasi, tokamwe. Batindeli biso mpena liste ya banzembo. Balobi: en tout cas tolingi nzembo, tolingi nzembo, tolingi nzembo, tolingi nzembo, tolingi nzembo. En tout cas tomonaki yango mpe c'est pas mal, parce que fanatique nde ayebaka sentiment ya makambo ya musique. Donc na choix na bango, biso mpe tobakiseli bango mwa quelque choix na biso mpe oyo topréparé mpona koprésentele bango na Zénith, bazala Na message ya Werrason tolanda tout à l'heure, Wera bio ateki babillet nyonso, Kakol. Babillet vide. Oyi bato ebele. Na biso mpena nde kaka tovanda na plateau bo, babillet pene esili. So biso tokoti na site ya Zénith. Kota ko yaya, nayebi ke yoyaka moto atembe mpena makasi. Tembe makasi. Eh, kota beta mpena ba okoti otala mpena tout po. Sikoyo Werrason na bio Zénith abakisi babillet, nayebi te bato wana bakisi baplace na bango eza te. Nde eza na babenda yango te, bapesaki biso kaka 5000 place, donc bakofungola yango. Donc botiaka na bino barideau, bokosala biso. Non, biso te, biso te. Pandémie nde moto esengi makambo wana. Ah ok, ah, bapesaki bino juste na basala minene ka 5000 places. Ouais. Très bien. Ouais. Et 5000 wana nyonso boteki? Esili ku mbangu. Yoyebi nzala bato baza nango na poto. Ya Maison Mère, bamona baspectacle classe, bamona yango soko en live. Très bien. Alors avant de clôturer na yo, on va retrouver la chanson Parking, hein? Ouais. Voilà, on y va avec cette chanson au Zénith de Paris. Alors Yama, c'est un plaisir de vous recevoir. Siko bozo continuer na ba répétition en coulisses, hein? Yeah. Juste pour la forme. Ouais, tozo continuer toujours na ba répétition coulisses parce que kokotisa mpena bamusicien, parce que tobeta 3 heures de temps non stop. Il faut komesanisa bango na vitesse wana, souffle wana baza nango mpona komela. 3 heures de temps non stop. Non stop ezalaka bon na Zénith. Ok. Ah, je vais pas bêta. Yeah. Ok, voilà. Merci beaucoup, Yama. Poto kabwana, nayebi te bambote na nani. Ouais, napesi mbote epai ya Victor Bosoku, aza na dollar, aza na nyonso, napesi. Nani aza na dollar? Victor Bosoku. Victor Bosoku. Ok. Tobosani te Teo Zambrota, force plus force est égal à force. Babi, tout à l'heure nazomona force ya Teo. Ye aza musique, ye aza musique, ye aza nani, aza danze ya kosakana te. Donc napesi mbote susu epai ya Patience. Patience Kitumba. Kitumbwasi. Kitumbwasi. L'homme de Lukunga. L'homme de Lukunga, napesi mbote. Nabosani te mama na Shilo, mama na Merveille. Linda. Linda Énergie, mama na Shekina, papa Claude Kabundu Alesa, nabotani mama Sideji, mama pasteur, hein, Exaucé na Gladi. Donc bafanatique tout balingaka le roi de la forêt, toza deya na barépétition en coulisse na cabine na santerre. Donc tozocontinue toujours bapréparation ya Zénith de Paris, quoi. Donc na bato tu, nabosani te Eric Bibina, napesi bambote. Donc baoyo baza na Paris, Trésor Onema, Patuka Pangala, Bardilose, Golf Kizola, Dr Ige Malongi, donc mama Monika, e napesi bambote ya Voilà, trop. Merci. Donc, bambote na bango ekomi, bambote na Patience Kitumbwasi, Kitumbwasi Patience, l'homme de Lukunga.